Na kombo tata mwana pe molimo sant papa simo kimba nkianga nzambe na biso linga ke tito za na mokolo malelo pe to sangana. Merci na ndenge osangisi biso na kotala bana na yo bauti bisika ebele. Ya solo mingi kati na biso peut-être ba komisi c'est la programme pe ba rejoindre la bakinde. Bazana ba vol bientôt. Papa obatela bango ozong sa na kimia ndenge pe oyela ba yela kina kimia. Ba oto kotika to continuer programme comme ça biso tina suka. Ba ope ba okenda pa église na ba oba okende lobby yo moko nzambe ozala liboso pesima mutu nyonso zonga na kimia ndenga yelaki. Ya solo papa to sepeli to pesi programme on maboko na yo. Papa simo kimba nkiangani na ndenge o permettre biso to sepeli sa papa ndenge na centenaire na mboka États-Unis. Ngana temi na liboso na zaka mutu na sengi yo opesa oto koloba na komba tata mwana pe molimo santo. Amen. Kimbangise oye. Oye. Kimbangise oye. Oye. Kimbangise oye. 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 Espoir du monde, Église universelle. Kamba oye. Oye. Kamba oye. Oye. Kamba oye. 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 Yerusalemu diampa dikundanga tata nzambe mfumo Yesu. Yetata mwana velela. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. Oye. Papa Simo Kimbangu Kiangani oye. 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 Papa Simo Kimbangu Kiangani molimo santo. Olinga. Olinga te. Kutse kutse. Yekaka. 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 Ya solo tango eko musika. Merci mingi bande nyonso na nyonso leki awa. Merci papa nono. Ya solo papa nono ce qui to l'exaki mba pambate vol na eza bientôt. De tout à l'heure kalata o kite biso. Ce qui ba maman na ebité ce papa nono linga kende ce qui a rose au moins lo rolia. Et vous allez moins bien. Pambate bientôt vol na eza 17h30 le temps on doit partir à l'aéroport na check-in na sécurité. Donc to lingite a raté vol pour azokende musala na 20h. Donc, comme à 19h, comme à heureusement, tout ça décalage à 1h dans Texas, disons Dallas. Donc, le rôle à 17h30, le rôle à 16h30 à Texas. Et ça, comme on a fait ça à 20h. Il y a solo n'ing to sangani à Wezé, on a quand même si tu l'as dit, par programme, nous ce discours à Milaï, ça les sauter. Mais, tous allez à pour na papa fuma longo, papa n'engaine na continue. Ils allaient mbala liboso, biso na États-Unis, nous avons pas cette opportunité, tout sangana boy. Ya solo ba centenaire likimisatu ya papa mfumambanza to kwa kutu kosangana ti ya papa kulutu to megaka kosangana me deux paroisses ka Charlotte na Atlanta to salela on peka na Atlanta si j'ai bonne mémoire mais ya mbalo yo nzamba permettre biso to sala au moins 6 paroisses to sangane aweze sengote ya solo ne papa nono alobi papa nono to mo obo monika leka wasali musala munene. Tu reçois la réunion chaque dimanche par responsable na téléphone. Tu le baki no yo zala wana coordonner mo. Mwa linga ki mabia menga ipe kaka mikoni so ngabite. Zala kaka wana nzamba yebi po nini ozawana. Siko résultat na moto monite. Ya solo esika nyonso photo yeba depuis mukile banda Satana ayaka pona kochama sengenya. Mais mwana tata nzambe fo zalande mayeli. Tango mukile salamaka nzamba pesaka tata Adam na mama Eva mwebe. Nzete wana bosimbati. Ne mutayaka na masenge na boyebi ete Satana. Tango ayaki ayibise wa nzamba ayibise bongo Satana kutu ayaki ko challenge nzambe. Bongo ngana yobatu. Tango nyonso obongo salekamba kitoko Satana ko pesa masenge na mutu wa ya ko décourager bana nzambe. Mais Bible ndenge batei biso ezawana déjà comme référence. Toko ya susu na bamasumu na baerero oyo batu basalaki te yango Bible ezali soki lelo omona tango wana peut-être bazwaki chance Bible ezalaki te mais biso Bible eza raison ezate bana Israël babimaki tokotangaka 600 tango bakotaki na mboka elaka babimaki soki 600,000 bakomaki kaka de Joshua na Caleb tokotanga wana mukanda nzambe no boyebi tina bakotelaki te masengenia pamba te batindi 12 bakende ko explorer mboka o ba okota metango bakomi wana batali bambinga bato bia babosani puissance nyonso nzambe
alakisa kati na bango nenga kataka mai asalaka makambo nyonso mais bazobanga bato wana baza bambinga bakoboma bango ntango baye badécourage majorité jikanisa kaka boza 12 10 baye babia kuna moyen te mibale babi te mais bato bayokoli na bango 10 majorité balandi bango nzambe conséquence ale boko échoué bakufaka bakotaka te mibale kaka de nyonso wana eza biso na yo na États-Unis ndenge papa nono alobi likambo moko très important tozali tocoloniser États-Unis na ndenge nini pamba te fo topanza sango ya papa Simon Kimbangu le groupe oyo ndenge toza boye eza likambo ya papa nono te papa José te papa Nzuzi te papa Robert oyo baresponsable non eza likambo ya biso nyonso bakimbangisi topanza sango ya papa Simon Kimbangu donc to masengenya ekoya ekosilaka te ti mokolo bakokanga satana nde kosila mais tant que satana aza nano masengenya ekozala kaka yo mwana papa Simon Kimbangu talela kaka oyo papa azolakisa yo nzela azolanda tolandela yango wana tokolandela toyokani yeah donc lelo eza papa Fumalongo papa Lengenda su toteyami mingi toyebi monene na ye banda lobi na conférence oyo bazalaki toyoki batémoignage toyoki na mateya toyoki makambo nyonso eloko tokoki kaka kolobake boyeba ete ya solo papa ndenge azali wana biso pa kimbangisi toyebi kaza nzambe kibu nzambe na ye pamba te ateyi biso abongoli bato ya mabe abongoli meme bandoki oyo batubela batikaki ndoki bakota likolo bazali bato ebele oyo ye abongoli ebele donc biso toza na témoignage monene mpona papa Lengenda pamba te soki ye te tala lingomba ndenge ezali bino moko botalaka partout na Afrique lingomba kimbangisi ndenge telema aza bâtisseur ndenge toyoki rassembleur azalaki leader oyo babenga leader charismatique ntango atelemi wana lobi mongongo na ye soki oyoki kaka ntuka soki kutatako toza ndenge nini faut se calme kaka omoni azalaki na makambo ebele asala meme na mboka na biso ebele yango wana malamu toyeba ete papa Lengenda ya solo oyo tozocelebre lelo azali mutu monene azali mutu ya mokili oyo te mais alongaki parce que tata na ye ndenge tolandi na mateya apesaka mibeko andaka mibeko wana mai ya pamba ndenge papa moteya alobi eza ndenge wana papa alobango mai ya pamba akomela fo tata na apesa ye permission mais biso est ce que tokokoka mais biso apesi biso ka biloko misato bolingo mibeko misala ndenge tokolanda papa Simon Kimbangu kianga na lobi yango na journal alakisi na nkamba tolandaki biso nyonso toyoki yango mpe na mateya ya solo eza ndenge wana ye aza motu ya pe ntango ayaki nde kimi ekotaki na ntina ya kimi wana yango nde mokili eza lelo ti boye lobi boyokaki meme na conférence tolobaki makambo ya Biafra na guerre ya Biafra na Nigeria moto asilisa yango papa Lengenda président ya Nigeria ayaka na Congo alukaka papa Lengenda asengaka ye asilisile guerre wana oyo ba Nelson Mandela moto abimisaki papa Lengenda ayebisa biso yango ouvertement apesaka ye na moto oyo nani Peter Bota papa Lengenda aloba apesaka ye Kinkala eza egogo oyo bayebi histoire wana Peter Bota azalaki vraiment asalaki apartheid oyo azali konyokola banoir koboma banoir na Afrique du Sud mais azali kolinga jamais alibéraliser mais papa alobaki apesaka ye egogo tomonaka Peter Bota azwi malade ntango azwi malade ake hôpital badeklare akomi na incapacité ya kodirige vice-président na ye de Frédéric de Klerk ye nde aremplaçaki ye aussitôt aremplaçaki ye alasali processus ya libération ya Nelson Mandela ndenge Afrique du Sud ekomelaki ndenge ekomaki donc papa Lengenda aza wana ye moto alibere mboka na biso na guerre makambo nyonso biso wana naza étudiant kimbangisi tozalaki na cercle des étudiants kimbangisi toke kosolola na papa Lengenda na 1990 atikeli biso topose baquestion ntango topose baquestion mpo ayebisaki biso boye Mandela sa abimi Namibie ezwi indépendance mais après au moins ce qu'on a Afrique du Sud malgré Mandela abimi wana babutelezi babimi bakomi kobunda na bango na bango bimoni mindele bakopesa minduki po ba noir boboma makambo wana kokende partout po balingi barecoloniser biso pendant 3 siècles mais soki bosengi bolimbi biso tolatelaka saki ya dana Eve makambo wana ekosalama te
siko totunaki papa mutuna est-ce que moko kati na biso étudiant ya ISTA atunaki papa mutuna est-ce que soki tosengi bolimbisi bitumba wana ekoya te abi te ata soki bosengi bolimbisi me bitumba wana ekozala kaka yango wana nde nzambe akolakisa makasi na ye mboka ekozwama te mabele ekokende te mais objectif na bango eza basala album terme élimination systématique ya baintellectuel ntango bakopesa minduki bobundi bino na bino après bango baye kotia kimia ntango bakotia kimia baimpose bino colonisation mabele na bino tomoni yango na Congo ezosalama mais malgré ça moyen esalama ndenge mindele balingeli eza te pamba te papa ndenge nasala lobaki yango programme nyonso wana ekosalamela ndenge na 90 asololaka na biso baétudiant kimbangiste toyebaki deja programme nyonso ya Congo nde bomona bitumba oyo nyonso papa avait tout dit et biso mpe bakimbangisi politique yango mona bakimbangisi tozalaka neti bazokanisa biso toza tolingi politique te non mais papa apekisa biso tokota parti politique te mais toyeba yango te ayebisaka biso susu boye alobi bo question so epozamaka est-ce que papa tokoki kokota na baparti politique mutuna na réponse ezalaki boye alobi napekisaki bino bokota na parti politique te mais je sais lire dans vos figures. Beaucoup parmi vous sont déjà engagés dans les différents partis politiques. Mais attention, ne choisissez pas les partis politiques qui versent le sang. Après tout, tous ces gens viendront vers vous. Bon, si vous avez non, n'attendez déjà besoin de ma partie. Mais bon, pour la partie vers sa santé. Bon, il y a un mis sur la pour sans versation de deux manières. Il y a Minduki, tout le monde va dans le il y a Mibale, et Zali Oke, Nandenge, Yakole, qui s'est molli pour la puissance. Si vous avez un parti politique au côté vers sa santé, donc, et là, c'est Tata Ngana au côté de la partie. Ceux qui sont en Angola, nous avons Inita, MPLA, FENELA, nous avons Kinshasa, Congo, IDPS, AP Saraba Blorions. Donc, biso le roi de Rabana na eto la ndaka aveuglement, Kimbangise, kowe la no parti politique. Bako biso ne, bako ya vers biso pour la solution. Donc, papa et biso wana ezali. Les messages et ça église mobimbati. Les allez conversation, il y a des étudiants qui m'engagent na papa d'engel. Otali, il y a on a cher, on a bino potoye bake na va po ezama kamezo tungisa biso même lelo. Ah mais mboka on a écoufité, mboka ça bien. To yeli makambo mboka wana sala pas compte papa d'engel. Donc biso ne to sala kaka fort, to landa papa simo imba on kiangani pour aveugle à mon até. Tolanda ka chef spirituel aveuglement. Soka yebisi olanda landa ka kotenga mate kokende pa ite. Kolinga no fongola misu te. Posoko fongola misu kotika. Mais soko kei okangika misu landa mongonga papa akomisa biso epai tozokende. Nakanisi pona likambo wana toleki. Ya solo pona toyoki papa simo alobaki likambo ba we ba kote nkamba c'est vrai ba we ba kota biso ba kimbangisi basali. Tant papa yangenda kufaki chauffeur wa memaki bakora papa komone papa Ntsintana amuto kufa karate papa Ntsintana azali bayana biso ya kaya lutende na solo la nae na zali ko solo ne bien na tunaka ye eloko nini yo monaki tant papa yangenda kufaki oyo koyikozo abi bon papa yangenda yebisaki asenga nyonso ki na oposa azalaka na suicide akufela bana mapasa na yana ye papa le vino ça va. Tant que bazo kota moni soki bobando kita bolongwe weno bozo ya avant bokoma na poste 1 moi ngomba na mukeka po bokoma na poste 1 atali bato bele bazo kota nkamba mais amoni yaya na ye akufa na bana ne asimbi bana ne mibale comme ça ezate ko ya vision non mais moi asolo la bango dia za na vola mazomona yaya na ye na bana o ya za iko suicide ba mapasa ne bakufa asimbi bango bazokota nkamba astondaki na eseni amoniki ya solo nzoka bana ye baza na esika kitoko donc nkamba ezali esika ekotaka bawe na babomona soki bafongoli yo misu okomona donc voilà na mokuse mpo tozowela ntango toza na bakomunike mosusu ya solo ndenge tosangani awa eza esengo na biso pamba te papa asepeli soki papa asepeli biso tozwi mapamboli po tosangana ndenge papa nono alobi awa tosalaki travail mais mu travail wana ntango tokanga ye ke tosangana awa tokangaki awa teke mpona esengo ya koya na Atlanta
pour Atlanta eza kitoko ko les États-Unis mobimba te ezalaki parce que totali relation oyo eza créé entre ba américain noir liaison nango plus eza na Atlanta malamu tozala awa po tomeka mpe kotala bango bazala na biso ndenge nini surtout que baza na projet ya kokende nkamba yango tosanganelaki awa mais avant tosangana avant topublie yango tosengaki nano nzela na mokonzi ya bule papa Simoni Kimbangu Kianga ngai moko nasololaki na ye mpe nayebisaki makanisi oyo biso tozwaki na mboka oyo alobaki na nga natunaki ye soki ezali alobi nini pamba ti nde mokonzi ya ngomba abino likanisi eza kitoko bosalela yango yango wana mpe tozwaki courage ya koannonce yango mpo tosalela yango ndenge papa asengelaki programme siko toza nango ndenge na lobi bomonaki échantillon baaméricain baza ebele papa biso nyonso tolandaki maloba na ye alobaki ete baaméricain baza koya bakoya kokunda monsieur Thomas batiaki putulu na ye bazoya nango me ntango ekoya bino bokomonaka putulu me ezali ebembe mobimba wana pamba te nzoto mutu so akufi makambo ebele elekaka wana fo basombele cercueil bakotia putulu wana epuis bakosala baceremonie nyonso tolandaki biso nyonso tolandaki to tolandaki te tolandaki nazoyoka te ti bolandaki maloba wana tolandaki to tolandaki biso nyonso ingeta maloba wana ntango papa alobaki yango ewutaki awa bato wana lobi bomonaki bango na conférence baoyo bazokende kunda tata na bango na nkamba mama oyo azokende kunda mobali na ye na nkamba tozalaki na bango awa lobi donc biso awa tosala na esengo pamba te eloko tosalaki lobi na ndenge bango bayaki bakende esengo makasi bayebisaki nga boye ezalaki vraiment très important eloko tosalaki lobi ndenge tobengisaki bango bazala na biso elongo pamba te epesi bango déjà base fondation ya likambo oyo ndenge bakokendela na jie na nkambo donc bazwi déjà idée base mpona bakoma bankamba te bango à part Dr Freeman oyo azalaki liboso speaker ye nde akenda nkambo mais famille pene ya papa Tomé kenda te donc voyage ya mois de juillet papa sapesaki date na juillet et puis date wana ndenge maman secrétaire alobi eza déjà fixé du 4 juillet au 14 juillet donc départ awa ezali na le 4 juillet voyage ezali mutu nyonso suwe na biso ezali boye chaque paroisse bokosala effort bosala boroyezimani boluka ticket chaque paroisse fo mondimi aza représenté à chaque paroisse po eza likambo ya États-Unis représenté à chaque paroisse fo azala et en plus de ça mondimi nyonso kimbangisi nyonso oyo amoni ke na moment wana akoki kozala mesure ya kovoyage nkamba bozala bienvenu parce que groupe ekozala monene eza prévu target eza 100 personnes papa Bezil akendaki na oyo leader na bango akendaki na Nigeria yango azalaki na biso te lobi ntango akoya akoannonce yango na radio ngai moko tokutanaki na moto ya radio wana na ye amemaki nga tozalaki ensemble programme nyonso azwaki yango bakobanda koannonce yango na radio oyo likama mpasi maso bali koannonce yango na radio bato bakoya susu peut-être koleka donc ndenge eza wana groupe eza monene ezosenga bainterprète ezosenga encadrement ya biso donc tosenga mingi bandeko na biso bose préparer voyage eza na juillet oyo nyonso amoni ke akoka kokende malamu boyebisa biso en avance parce que liste nyonso fo ekende avant ekota nkamba mpona makambo nyonso oyo baza na besoin visa mpona bavisa mpo liste ekende na nkamba établir invitation ya bato nyonso mpona visa donc nakanisi programme tokende yango yango wana toyeba ete ya solo voyage ya juillet ezali na maboko na biso mais ndenge nalobi susu chaque paroisse au moins pour se préparer mutu moko au moins azala oyo ke na compte sa paroisse mais individuellement sikoyo oyo nyonso akofuta ticket pour eza te mais paroisse tosala effort wana d'ici juillet ticket komonana toza na mois d'avril mois de mai mois de juin donc ce tokangi dans 2 mois d'avril mois de mai tokobimisa ticket ya mutu moko dans chaque paroisse comme ça délégation wana ezala mois un peu monene papa kosepela ya solo nakanisi ntango na biso ko musika mais toko continuer moke salutation nakobenga même ba responsable nyonso papa ba responsable ya États-Unis
paroisse nyonso eza awa na kosenga boleka liboso na koba. Et puis tozali na paroisse ya papa Nono Salobaki yaka liboso bamono soki paroisse ya Texas Californie papa de mo azaka na bois pe ba mo na musique tellement mais papa qui ça va dans Kamba mais papa Micho azawana asemi tambo nini muziwa Pas joli, pas joli. Pas joli. Pas joli, pas joli. Papa Nzuzi na Charlotte, tukosenga muziki topesa bandeko. doit présenter Nini Gaga. Kimbangisa oye! Oye! Kimbangisa oye! Oye! Kimbangisa oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Merci beaucoup. Na komba tata mwana petita molimo santu merci beaucoup sur maloba maloba pena mingi ya kolobezalité mais et puis ça mille tout loba tozali ya solo paroisse ya d'ici église elle ko fonctionner ce qui est jour petit tour que boba ngate pa ya kolala to pa ya kobonde ezali bandi ko mi bazali kuna boko ko fonga mapona ko yamba bino o te na ke ko sa passeport pour biso de la capitale boyebi quand même et là on a passeport Bangate bandeko bazali bobenga bokoya bokozala kimia people bokozonga bokozala kimia yango nazalaki nango na komata mobili musantu amen amen Momo santu tozongisi merci ndenge tomonani na moko mwalelo ezalaki mabongisi na ye moko tata Simon Kimbango Kiangani biso pe na men paroisse ezali tozo fonctionner vraiment makasi kuna na mboka na biso na men mbala sima soki toko kutana lisusu boye tokozala na men ekozala esengo mingi yango kaka tozalaki nango pour que notre kokakoloba na kombo tata pe moi pe tata molimo au centre na kombo tata moi pe molimo au centre na San Antonio dans la paroisse terre contrairement na Washington na Maine na zaka ngamoko tozaka biso moko wana na luka na San Antonio nyonso na mwana kimbangisa te na tuna la communauté kimbangisa zate papa nono bazan dans la semaine à 4 heures na Houston pe bazan kuna mais à 3 heures pe en contact papa José azalo bakena na pesa numéro de téléphone na bango mais avec pesa ngaki tokutani donc maintenant donc il est parti à voilà tout à l'heure to connecter na bango na Dallas na Houston. Peut-être qu'un jour, mon tout le monde sera lié à San Antonio, tu vas me balayer. C'est l'invitation Je crois en maman secrétaire Azalaki Azali, maman Nabiso à Charlotte, je pense que c'est Tolandaki, en tout cas, a résumé déjà Mingi. Mais les Kamoro Valaza, au sein d'un nenge tokokende, nakanisi eloko tobandi lelo tosukisate tokende kotanga 1 roi 13 nzamba tindi prophète ake ayoki lisusu ngongo ya prophète mususu
okoyoka mongongo ya prophète mosusu ou bien okoyoka oyo nzambe atindaki pambete soki toyoki mongongo ya nzambe mosala oyo ozonga susu nsima te. Deuxième point na ngai naloba likambo ya bana to néglige likambo ya bana te yango nde eza avenir ya église. Ntango toza koteya toyeba mpe na baparoise tokokende encadrement ya bana to vraiment tosala makasi na likambo wana mpo soki totiki lobi tokobanda loba bana na biso bayebi papa simoki mbango kiangani te, bana na biso bayebi papa mfumu alongo te, mpo biso toteyi bango te, tokende koteya bana to encadre bana okomba tata mwana pele mama santo. Amen. Lingomba ezalaka monene auparavant, mais pour le moment en tout cas eza susu monene ndenge ya kalate. Bon banda division esalema batu bakabwana, donc la majorité ya batu bazakuna baza batu 26. Donc nga na se retrouva seul na famille na ngai, donc to sambela seul na ndako quoi. Mais en tout cas bitumba ezaka mingi, mais likambo kaka na koloba likambo tobani lelo ndenge papa nzuzi alobi yango eza kick off moko. Donc tout s'échapper dans mon thé. Total la féminité, total plus dans les bosso pour tout se payer ça. Nous avons un abisso. Yango est très important. Alors makambo yaroloba mingi ezalité. Donc yango kaka nazaki nango pona loba. Mais o eza départ ndenge dans lobby eza départ to continuer to l'embater. Dans le moment d'attendre on appelle Molimo Santo. Amen.